bandeko tozali koyebisa bino ba makambo ya solo biso ngai moko personnellement pona tozala clair na bino parce que ba congolais balingaka vérité en face te ngai moko personnellement na vivaki marchuana na zalaki sur place na monaki ndenge ba makambo elekaki na monaki na bato mosusu oyo bazali ketango marche sili bo bazali kokende kosala ba groupe na ba groupe na bato mosusu ndenge bazali kokritike koloba ete ah type wana pe koma mona poto sali ba mbule bele na ba poto kokende kosala ba makambo ya bo ba misusu kutu bazali koloba ete wana ezali kindoki ya famille na bango. Mais kaka bato wana bazali koganga liboso ya kamera arama tungulu hero ozali komona hypocrisie ya ba congolais. Ils allaient pas si peu mawa. T'as la bakongole. Ceux qui t'ont allé qu'on se comportait bon, bon carabisogo, et qu'on allait faire qu'on zonga sima. Pe bino ba, oh, vous allez comme une benga ba opposant. Vous allez ba opposant, et vous allez ba escro. Vous allez ba escro. Alors que même ma kambo bazo goloba, arma tungulu héros, tu peux si kombo yani, bazali koloba yango ka nikolo ya mbebo bandeko. Bazali koloba yango nikolo ya mbebo. Yoka ba masolo na bango tango bazali bango na bango. Ba misusu bazali koloba ete arma tungula se comporte lokola mwana ya kuluna. Bandeko, makambo nazali koyebisa bino, ezali teke na makambo ngai moko nazali koloba yango, me ngai moko nazalaki na marche mokolo wana. Pena yebisa bino ke nazalaki meme a 0 mètre. Esika mwasi ya Jean-Pierre Bemba zalaki na ndenge alataki lamba na ye ya pembe na mwa jipe ya mukuse ya pembe. Na mwana moko simbaki na bato bazalaki pembe na inga nazalaki a 0 mètre naza koyoka meme ba makambo nyoso bango bazal koloba na telemaki a 0 mètre pona koleksa bino ete Zoumel 1000 a s'infiltraka partout tango mosusu bino bokanisaka ete bato ya Zoumel 1000 bazali kaka bato moko ah bazali dans l'ombre mais boyebaka teke to s'infiltraka partout pona kotalisa bino ete ba congolais. Bozali bato oyo bino bozali nde ba hypocrite ba congolais surtout ba congolais ya poto baza ba hypocrite yanga na biso jamais tokoki kondima ki leader bino bozali kolobo arma tungulu leader arma tungulu hero biso jamais tokoki kondima yango po ete biso moko na pembeni tomoni ndenge nini bozali kokritike arma tungulu yango akoma mwana ya poto koki kosala ba reaction ya boye. Ah, comment moi, n'ai pas tout bouillé. Vous allez qu'on critique, vous allez qu'on l'obéite, on a une news de temps, qui n'a pas de famille, n'a. Au moins, une place congolais. Azali, motoya, oh, ok, azali, n'a hypocrisie. Y'en a tous, allez, qu'on ait sa binoté. Opposition à bino, awa, et qu'on soit en moi, en clair, mon côté. Bon, qu'on gagne, qu'on gagne, qui, mon collègue, bah, t'as dit, c'est Joseph Kabila, n'a pas, qu'on m'en aïe, kaka, à cause de la kaka en vogue. Joseph Kabila, n'a pas, qu'on kaka en vogue. Wana tozali koyebisa bino po ete bino bakongolais boyebaka makambo te boyaka koyebaka makambo na nsima mais tozali koyebisa bino ete Joseph Kabila kozala kaka en vogue les rais bokokamwa te bino moko bokolemba eloko ezali kobangisa bino po nini bomoni ete bambongo oyo boyebaka na ntango ya deuxième république bambongo oyo bobimaka na yango bambongo yango esili siko bozali kobanga ete bato bamona ndenge bokokoma maniolo susi na bino nde ezali wana. Et là, vous allez faire des choses qui sont en train de se faire. Vous allez faire des maniolo. Ndenge ba poche na bino ko toboga. Ndenge boko bamba ba pantalon. Yango e loko ezali kobangisa bino yango bokomi koforce ba peuple bazali faible. Eh tala ba rwande mosala boye mosala boye. Bomoni bobomisi jeune garçon ya batu pamba. Ama tungulu ake kokufa na buzoba. Alors que bana na ye bazalaki na besoin d'éducation ya papa na bango. Alors bino bato boza koganga lelo arama tungulu ero. Pobo mona ki ete bandeko pobo mona ete ba opposant congolais baza ba hypocrite bazali bato ya lokuta tozali kotali sabino tozali koyebi sabino bandeko tokoyebi sabino eloko moko arama tungulu ndenge bazali koloba arama tungulu alakisi exemple oui alakisi exemple mais siko bino bozali kozela nini po pe bokende na congo bosala exemple ya arama tungulu bomoni ke bato wana bango moko baza kobatela bomoi na bango. Bomoni ke bazali mayele, bazali kolukaka na bato bazali ba faible po batinda bango bakende kokwea ba martir. Pone yiso ko kwea martir, omoni siko likambo ya arma tungulu, ezalaki mwa preuve na bango po siko bazwa nini, ba meka kotelisa na mokili, atala kuti na Kongo bwe, bango bazo kanisa ba biloko wana nyosu ya ngonde po nini, echa ba blokaj na eleksyon na Kongo kuna. Me tozali ko yebisa bino bandeko ba bolingo,
o bozali ko sala ezali suka na bino boko sala eloko te pe boko kokate ba aventure na bino nyosu bozali ko sala nanto sto comprendre yango to ebi yango. Pourquoi Ngwanda a tenu à Congo te pas que de gosale loco arma tungula sali? Pourquoi ba leader na bino nyosu ba mama landu ba ke ko sala te mama landu ye wanati a suka ki wabina prison makala avant de nier net mona même temps voyez awa aller comme ko fungula munoko a comme ko kosa na ba ison so ba lingaki ba violer yo ba nini boye pona ko tali sabino ete bande ko ba bolingo ba politicien ba zali ko utiliser bino sans que bomi yeba ce qui bolingi boye ba ite ba politicien o ba zali ko utiliser bino botala ba zali ko lobani ni arma tungulu c'est un exemple la qui c'est exemple. Mais ce que l'on appelle l'accès exemple, bino bozali kozelani ni pobo kendepe na Congo. Bozali kozelani pobo jope bana na bino bo tinda bango pobo kende kosala exemple ya Arma Tungulu. Bozali komona, pona kotali sa ete na ba peuple congolais bandeko. Bazali ko lukande ba faible pona ko utiliser bango. Ndeko, oyaki ko luka. Tala tozali bato ya maboma te to yimisaka bino tango nyoso. Oyaki ko luka vina yo na poto luka vina yo sali sa famille na yo. Les lobes comme une Nicolobani. Ah, kuna na Congo, Arma Tungulu, ma pekisi famille Arma Tungulu, basa la matanga. Mais oui, attends, ce qui n'a pas président de la République. N'a qu'on dit matin que famille basa la matanga pour être. Moi, les amis, les ouais, bozoba, les ouais, mon niama. Moi, na mobali, mon bimbosani, bambou, les belles, la pote, aux amis, kokoufaneti, kokende kokoufaneti, kuluna. Les ouais, la salité, mon niama. Wana taso ginga na zaki président na ngana ebisa na famille na pas question ya matanga parce que wana zani bali waya bozoba bali waya bonyama tala siko bandeko poto ebisa bino bozali bato moko il faut bon raisonnaka okomona na marche wana oyo bato basalaki pona Arma Tungulu bazui policier belge azui a beti meme ngondo na ye e pa ya mwana moko ya muke na ebite soki bomona ki yango na babilili bandeko mwana ana komi kolela. Bah tu vas comme il y a un policier bêti et un gondo. Pour la nini. Bon, quoi, y'a qu'on couffe à pamba. Alors que bato basali pour lire comme bon, y'a ma cambou, y'a ma parti politique, on a basali bato monsoussou. Tu es bien, c'est qui bino que ma politicien ou basali bato y'a l'okuta. Tant que bino basali qu'on bunda, qu'on basali qu'on sa ma cambou, bango basali la cesse qu'on solo la 5 et bon miyeba. Donc on peut s'abîmer un exemple. Pour mingi baye bagate. Tango papa Etienne Tshisekedi azalaki ko combattre Mobutu Makasi. Bato bayebaki ete parti ya UDPS ne parti ya Makasi. Papa Etienne Tshisekedi azalaki ko combattre Mobutu. Na moi bato bazali komona bango neti puku na niau bato bayokanaka te. Mais Tshisekedi na Mobutu bazalaka ko solola na bango. Bazalaka komona pe na téléphone bazalaka ko passer même 20 minutes, 30 minutes na téléphone. Mais bino ba peuple bozali ko kufa na monia masanga ke bomiye ba. Na moi bozali ko loba et tu sais que ni grand leader azali ko combattre Mobutu. Mais na Mobutu bazali ko solo na bango na ba téléphone bazali ko se dialoguer. Et puis ba enveloppe bazali ko longo na Guadeloupe bazali ko yena na limité pa ya tu sais que ni bazali ko pesa ba enveloppe. Mais tu sais que des alliés colombiens étaient aux alliés mbongo ya Zaïre na kolia yango. Pour la côte les Sabino étaient bandés. Comment tika kobi magangulu ngulu. Boko ya kufa pamba liwe tala. Ndeko Arma oyo. A kufi bo tabataba Arma Tungulu. Lelo batunyo sou bazali ko Alexandre mbo moto wana na ibandeli. Bo tala timi ko leko pusana. Bako bosa na meme libota na yowana. Les gens basali na nomo moto yango na ba ego pesa ka ba envelope banini mais bon tala une année deux ans boko pesa biso raison pe boko lobela yango mama Rosalie na zongi se lio maloba.